Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV. Réflexion avec R9 Fabrice R9 Fabrice. Mobali Mateo. balingaka mwasi lolenge nini yango ndenge ozosala ngai eleki makasi kabulo tv yo lumière kabulo réflexion réflexion double cd fantomas engayo balobi elala te elamuka toujours balobi tosabone chaîne eza moko ça c'est dj maboko taka ngai wana sabone bongo bino tomoni yango na youtube toza wana moko kaka réflexion tobandela réflexion réflexion lumière kambolo yango wana balike esala biso bien tozala na nsima na mpo esala g bongo toujours réflexion réflexion lumière kambolo tv chaîne eza moko bosabone bosabone bokozala desi te lumière kambolo tv bonjour na biso banso Ezali nga ndeko na bino, nabengami na kombo ya Kambulu. Nasalaka na emission na chaine tele oyo ebengami Reflexion. Chaque samedi na 19h30 bokokuta biso kuna na Bonjour na baye nyonso ya groupe ya réflexion. Naye kopesa bonjour na baye nyonso bakutami na groupe oyo. Nzambe apambola bino mokolo kitoko Nzambe apesi biso. Bonjour papa Lumière. Naye ko répondre question ya mama na biso oyo atunaki pourquoi ba papa batikaka bana soki libala ekufi bakipaka bana te. Bon, nga naye ko répondre mama, eza ba papa nyonso te. Eza na ba papa pe baza bakipaka bana na bango ata libala ekufi bakipaka bana na bango ata kaka na libala ekufi te me na kati ya ndako mpe eza mpe na bapapa mingi baza na ndako libala kitoko me akipaka bana te kaka mama moto akipaka bana bilamba bana mama somba bachaussure mama somba eza kaka na koboma libala te na kati ya ndako bapapa mingi baza na bizaleli wana ozomona baza na ndako me mama kaka moto akipaka bana bon soki libala ekufi question mama atunaki soki libala ekufi papa akokipe bana na ye eza na bapapa mpe baza bakipaka bana na bango eza bango nyonso te mpo lilala moko epolisa malala ebele eza na bapapa mosusu mpena bazwaka soin ya bana na bango ata libala ekufi omona weekend aye azwi bana abimisi bango bake na restaurant aye kozongisa bango bazali me eza na bapapa misusu soki kaka libala ekufi esili atiki na bana akopesa ni un euro akopesa te atiki charge nyonso na mama mama abokoli bana mama asouffrir mama akolisi bana bana bakoli balingi babala ntango bana bakobala tokomona papa ye wana kwatula kwatula o oh, ngai papa ngai papa me bana bakoli eh? omona soki akei ko ntango bakendeke yoka liloba bazalaka nango bana babosanaka papa te bana babosanaka papa te wana bana baza mike me ntango bana bakokola bazwi mabala balingi babala mbongo ya libala sikoyo papa ye achange ekomi toza babantu toza babantu naza kaka papa eh, bakochange nga te me ntango bana bazalaka mike oyebaka te ke toza babantu oyebaka te papa sikoyo bana bakoli balingi babala oye kolia mbongo ya libala ekomi oyo toza babantu sikoyo kibantu wana elobaka nini ngai nalingi nayeba bapapa ntango boyaka koliaka mbongo ya libala ya bana bolobaka toza babantu bolongola kibantu wana boloba kaka toza bandoki mpo kibantu wana ngai na komprenaka te bobombamaka na nsima kibantu ntango bana bazalaki mike kibantu ezalaki te papa oyebaki te ke toza babantu ntango bana bazalaki mike sikoyo bana bakoli ale oye toza babantu papa soki obokoli mwana te opesa te eloko moko te koya kolia mbongo ya mwana te excusez moi en tout cas merci beaucoup Nzambe.